Non, artiste nani? Ferre Gola. Déjà Ujana na problème na ye te. Oh, Ujana. Mais aza na niveau Ujana, aza eza orchestre, eza Ujana, orchestre ba Ujana, ye mpe aza Ujana, aza na niveau aza na niveau ya baorchestre minene te. Tant on parle d'orchestre minene, on voit directement le King Fally Ipupa Mobutu Air Baramios, l'homme des trophées 2018, l'homme des trophées 2018 une fois de plus. Ferre na obango ntango komoni par rapport à quoi? Na opesone différence te, aza Ujana, niveau ya c. Déjà mpona former yo na bainternet oyo balanda biso, Celeo azalaki nominé te, azalaki invité te, akendaki koassiste ndenge makambo yango elekelaka. Assiste, akendaki comme fanatique ya baartiste, ya bastar oyo bake kozwa batrophée. Azalaki nominé te, babengi ye te, bayebi ye te, batangi ata nkombo na ye te na baaffaire wana. Azalaki nominé par rapport ya baémission ya bainternet asalaka ya bamanque de respect. Azalaki nominé par rapport à quoi? Asalaki nini? Babengi ye mpo na nini? Aza nani? Azalaki nominé te. Nayebi ka ye moto tema bosolaka na ye, ye moto apesi yo question mpo kombo ekota. Esengo te, esengo te. Mais Davido azwango mpe na 2017. Sikoyo Fally azwango na 2018, sikoyo Fally azwango na 2018 nde bato basepelaka ya Davido, baselo basepelaka ya Davido. Pourquoi ba bakosepela mpe ya Fally? Ouais. Site F moko Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala. Celeo, ngai naza na problème na ye te. Ngai naza na problème ya baartiste congolais oyo baza na respect te ya baartiste na bango mosusu oyo bakosala fierté ya drapeau. Celeo aza ve na nga oyo mosusu koleka bino mobali nde boza na lelo. Celeo aza na vie na nga, parmi bavie na nga moko boye ya bakala, nayebaka, nayebi ye bien. Lelo oyo quelque part nga na comprenaka ye, eza mpasi séparation ye na Fally, akoka komaîtrise yango te. Mais aza mobali, faka maîtrise yango. Soki relation ezalaki bien, ebebi, ebebi, c'est tout. Mais il faut pas okendaka ntina baniveau ya kokritike kaka, ya kolukaka baproblème, ya kosala makambo rencontre. Lelo Fally azwi asala video, année passée c'est la vidéo Davido, vidéo asala vidéo, c'était congolais moto azwi yango, congolais azwi yango mpe 3 3 3 3, deux fois meilleur africain, deux fois meilleur africain. Akosala vidéo te, tala ke presque motema mabe. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site F moko Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X Bass Marandura. Frank Semai. Nzambe, toloba toloba te, biloko boye toloba te. Nzambe yo. Otani. Ozolula ya bato ya yo mpe okoki kokoma bongo na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ngai mwasi na ngai okuma. Olingi osomba pomade naturel, awa toza en ligne, www.awatozaacreme.com, www.awatozaboutique.com. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Kongo. Bokeba na pirate. Mpona kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masser yango na bapartie oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois, ozwi résultat. Fally na pomade awa toza, mwasi na ngai pakomi na kibokoli na pomade awa toza. Très contente d'être avec vous aujourd'hui et très joyeuse de savoir que vous êtes là nombreux pour suivre cette belle émission présentée par moi, Bénédicte Zulu, sur 3W Africa Info de mon papa Franck Stemaï. Merci comme ça à Pati VK. Merci d'être là pour notre travail. Merci d'être là pour nous. Le travail nous oblige, l'actualité nous oblige de recevoir pour vous aujourd'hui qui Migeniema. Donc, tokozala na elelo. Tozozala, toza na ye déjà, tokobeta masolo par rapport ya baactualité, par rapport ya makambo na ye oyo auti kosala na Kine. Donc tokosolola na ye vraiment. Merci na bainternaute nyonso oyo baza branché et scotché na moment oyo mpona kolanda émission oyo. Je dis comme ça merci à mon papa Ben Willy le Gabonais, et pourquoi pas David Loutete, mon papa aussi. Merci à toi. On dirait que de quelque part, Elvis et Maël Manda Chouva. Donc, bon séjour à Luanda. Sans plus tarder, bonjour. Bonjour Bénédicte Zulu, surnaturel, suka na momi, kitoko. Boni, bon retour déjà à Luanda. Boni, ba séjour na na Kinshasa, et les kaide nini? Ba séjour les kitoko, Kinshasa mo kitoko, talaka marqué Kinshasa, mais tozalaki na ba ezalaki Kinshasa mo ya retrouvaille quoi. Nakuti na bavieux na nga, tosolaka na batelefone, Berike Ndomba s'appelle masqué, nakuti na bafiston koloke, nakutani lisusu na bakeni pia na Makizembe, donc Vieux na yo. Vieux na nga, master na nga, confrère na nga, tout ndeko, famille, c'est la famille déjà, confrère, tout ça. Nakutani lisusu na bandeko ebele, bamasa ebele, bafilika konde, banoko ebele, ba David Elutete. Donc nangi na bato ebele na Kinshasa. Et puis basincère merci na Elodie Efefe na Hambourg, ye moto azwaki charge ya baaffaire ebele, hôtel par jour 50 $, 100 $. Tosavoure, torégner, tosali mpe vie, tosali mpe boulot, tozongi. Donc tosali 15 jours na Kinshasa, tozonga Angola lobi avec plaisir quoi. Mais Mige Nyema, namoni yo en forme, hein? Mais toyokaki que Mige Nyema azalaki arrêté, donc na souci ya kaso na mikosi te, parce que nga mwa kini mobulu, mais toyokaki ke ozalaki arrêté, artiste na biso akangisaki yo, Ferre Gola. Non, artiste nani? Ferre Gola. Déjà Ujana na problème na ye te. Oh, Ujana. Mais aza na niveau Ujana, aza eza orchestre, eza Ujana, orchestre ba Ujana, ye mpe aza Ujana, aza na niveau ya baorchestre minene te. Quand on parle d'orchestre minene, on voit directement le King Fally Ipupa Mobutu Air Baramios, l'homme des trophées 2018, l'homme des trophées 2018 une fois de plus. Ye aza orchestre ya Ujana, na problème na ye te. Naleka na TV te, jamais na finga ye. Naleka na TV te, jamais na manquer respect. Jusque nayaka na TV mpona kolakisa, mpona koteka vérité, ocomprendre? Lelo oyo bandeko ebele bafingami na TV, lelo oyo bandeko ebele bayaka na TV kofinga, lelo oyo artiste na biso Fally Ipupa, bandeko ebele bayaka kofinga na TV, lelo oyo artiste na biso Fabrigaz Maestro, bato ebele bayaka na TV kofinga, lelo oyo ndeko na biso Héritier Watanabe La Pulga, bandeko ebele bayaka na bainternet kofinga. Eza te, tokoti deya 2018, tokota 2019, biso toye na idéologie ya sika, toye kotekela bacongolais vérité. Moni bavieux na biso ko baWerrason basali trop na musique congolaise, baJB Mpiana, baKoffi Olomide, mais omona y a des Congolais, y a des petits Congolais très sales oyo bayaka kofinga baartiste na biso na batv. Eza d'une te, eza respecté yango. Biso toye na conception, tozongi mpenza na école ya honorable Zakari Bababasho. Et puis nayasi koza branché kena, tozwa bénédiction nde naza boye na bénédiction ebele na ote pa père Zakari Bababasho, honorable, l'homme ala mbanga danger, alekisinga six fois na sa makolo. Esinga Ekomi bonganga. Non, mais papa na yo soki atie six fois na sa makolo, eza bonganga te. Yo père na bino na bokela soi na motu te, tokoko na bino eza kaka petit na nga teka vérité. Donc toye koteka vérité na communauté congolaise oyo balanda biso à ce net moment. Toye koteka vérité, toyepesa valeur, toye kolakisa valeur ya baartiste na biso, bavaleur oyo baza nango. Juste toye kosala mosala wana, toye te mpona koconnerie, mpona kofinga, mpona kocritiquer. Nazongi na question na yo, vieux na biso Ujana na orchestre na ya baujana, na problème moko te na ye. Gigola, petit frère ne propre, master na nga, tozalaki na bakini, tokoti baboîte, tosavoure bamasa ebele na orchestre, bamasa na nga, rien à voir. Eza na vérité heure mosusu tolakisaka bato, bato bakanisela biso tozomanke bato, tozofinga bato. Non, tozoteka vérité po misu ezomona, matoi ezoyoka, c'est ça. Voilà, tokoma mpe kaka. Kokanga te, bakanga nga te, rien, problème moto elekenga na Kinshasa. Voilà. Bref, pour la réponse. Oui, ça n'engage que Mige Nyema, hein. Donc naboye koma oh Bénédicte Zulu, po nayebi ke ozalaki ntango mosusu ozali sous informé, balingaki bamenance ngai likolo ya makambo kaka oyo. Donc mais Makambo nini? Makambo kaka oyo ya yo na émission nayambaki yo, donc esalaki mwa makelele, tala kaka. Bane balinga bamenace yo? Yo oyebi bato yango, baza mpe otanga. Vérité bamenasaka yango te. Omoni, vérité bamenasaka yango te. Bamenase ngai te, ngai oyo nazongi de retour en forme et puis en force. Soki bana posa bamenase, faut bamenase ngai te, l'homme à la vérité. Miguel Papa Ngelinge, l'homme qui parle toujours la vérité. Donc naza na naza na Angola déjà. En ce moment bato bando luka ba menacer ba téléphone, ba luka nga ba menacer nga. Tozo teka vérité. Tozo teka la communauté congolaise vérité. Tozo ko teka valeur ya ba artiste na biso o basala. Tozo ko teka ba preuve ya ba artiste na biso o basala. Ça fait un bon temps, ça fait 13 ans ou 14 ans, bandeko na biso na internet ko ko finga, eh ya kuna eh artiste oyo boy boy. Non, ce n'est pas digne. Artiste oyo aza na niveau pesa niveau na ye, oyo mpo aza na niveau ya se pesa niveau na ye ya se, oyo mpo azosala eloko te, encourager, motiver po akoma osala, c'est ça. Voilà, merci. C'est pour vous, Miguel Niema. Nyonso koloba awa lelo na émission na biso, ça n'engage que lui. Miguel Niema. Non, nga naza mwasi quand même, Miguel Niema. Nga naza mwasi. Presse, faut comprendre que oza presse, oza quatrième pouvoir na monde. Oui, mais nyonso ozoloba, ça n'engage que toi. Ça m'engage que moi. Yo nde oza wana, faut oyeba que même président de la République aza na ba respect ebele yo bongo ba individu. Wana yo lobi yango, ntango mosusu motu mosusu na capacité na ye aza nango te na motu. Na justice na bien, même boke na ngai déjà na bangolo na bamboka oyo, cause ya koloba bavérité, cause ya koloba bavérité, ya kodévoile bavérité ya baartiste oyo baza limité, mais batindaka bato bafinga baartiste oyo bazwaka koavance. Déjà moko amakanga respect juste pas Amelia, staff ya ba Ujana. Ujana, c'est qui, Ferre Gola? Ouais, staff ne ya na Angola. On dirait comme ozobanga kotanga kombo mpo komi kaka soki otangi kombo babwaki yo na Makala. Makala, moni mosala oyo mpe fo kota cachot, yebi te. Oh, mais biso toza bajournaliste, journaliste fo bakanga yo po ngai neti nga surtout bakangi na bango, c'est normal. Omona, omoni ngo so bakangi nga, eza te ke oyo bakangi ye, bato baoseka nga bakangi ye apusi kofinga te. Bato bakokoma na bafacebook bakangi ye mpo na koloba vérité, c'est ça. Ferre na obango ntango komoni par rapport à quoi na opesa ne différence te, aza ujana niveau ya c, oza comprendre, petit frère ne mo ba pire petit ne mo ya Ujana séminaire. Ouais, c'est ouais, niveau ya c. Bakanga biso awa, bakanga ya panza mulanga benda amenace nga yo, oh, amenace nga presse na Ngola na tournaka boye, cr jeep ezwa avant na se mwa moke azolela lokwa mwa moke, aolela lokwa mwa moke. Policier angolais ayebi ke petio naza presse, ayebi ke Mige Nyema aza journaliste, apanzaka sango. Bongo yo na moko yo osaka nanga, bakosakanaka na yo te. Oza journaliste, oza na droit ya koloba tout oyo oyebi comme information, mais ezala vrai. Voilà, Mige Nyema, toza na yo lelo awa, oloba na makambo nyonso oza nango mposa. Kana secret ebimaki, baimpression ba na yo ezalaki ndenge nini ya komona Fally Ipupa, artiste na biso, asaleli biso Kana Secret? Kana Secret, suka na chanson, suka na rumba, suka na nzembu oyo lelo oyo epesi noko valeur na 2018, ebakisi noko bacote oyo lelo. Kana Secret eza rumba international, mpo ya des rumba locaux, ya des rumba ujana, ya des rumba Real de Madrid. Kana Secret eza rumba Real de Madrid, rumba international, mpo Kana Secret, comme parle Kana Secret, bangolais baoyemba, Brazzaville bazoyemba, basud africain bazoyemba, baaméricain bazoyemba, bagabonais bazoyemba. Kana Secret eza rumba international, bien calculé, bien planifié et puis bien dédicacé des millionnaires, po Kana Secret fala bwaki bato ya pampamba ti. Imaginez vous, libanga déjà kuna faut calculer ba 2000 et quelques euros, moins d'erreur mpe 5000. So Kana Secret badédicacé Junior Ikomo na Lwanda, Junior Ikomo na Lwanda, grand patron, grand patron. Kana Secret badédicacé Junior Ikomo. Kana Secret badédicacé motu na nga lokola Elodi Efefe na Hambourg. Faut sentir Elodi Efefe ena mwasi moko te sikoyo neti oswana oyo aleki Elodi Efefe na communauté congolaise na Europe. Na oswana oyo mwa mwasi oyo atie tembe, ayebi nde na bapreuve, aza na fak ye. Bato bautaka kini, bayaka mpiaka minga nauti kini na ye na lar Elodi Efefe. Donc Kana Secret, bato ofali abwaki, sincère merci. Donc omonanda Elodi Efefe oyo eza merci Elodi Efefe. Bato bautaka kini, bazongaka mpiaka, me nga nauti kini, nalela, nakoti baboite, nakabeli famille, nakabeli bapetit frère, nafuteli bapetit nanga bachika ba inane, mbongo ezongi. Elodi Efefe, je vous ai confirme une fois de plus, aleki bapetite tout lelo na Europe wana na lar, apeyaka bakar ya ba 180 000 $. En bref, yango Kana Secret kitoko. Miguel Yema, merci beaucoup pour l'éclaircissement par rapport à Kana Secret. Lelo, impression na yo koza ndenge nini ya komona artiste na biso Celeo Scram ya kozala nominé ou bien kendaki kozwa trophée, chose comme ça, ou bien azalaki nominé na Afrima, hein, Pati Veka azali nominé na. Afrima, voilà. Impression na yo ezalaki nini par rapport à ça? Déjà, mpona former yo na bainternet oyo balanda biso, Selo azalaki nominé te, azalaki invité te, akendaki koassiste ndenge makambo yango elekelaka, azwi mpe trophée te. Non, excusez, excusez, ezalaki Up Award, mais azalaki nominé, Mige. Azalaki nominé te, babengisaki ye mpe te, bayebi ye mpe te, nkombo na ye mpe kuna etangamaki te. Akendaki koassiste ndenge moko na ngani nazalaka na nga boye, nakoki mpe na ambassade ya États-Unis, nazwi na nga visa, nake koassiste ndenge Fally azwi trois trophées, l'homme des trophées 2000. Non, tokóma wana, tokóma wana. Okomisa non problème te, nango éclaircir yo. Akendeki koassiste, akendeki comme fanatique ya baartiste, ya bastar oyo bake kozwa batrophée. Azalaki nominé te, babengi ye te, bayebi ye te, batangi ata nkombo na ye te na baaffaire wana. Azalaki nominé par rapport ya baémission ya bainternet asalaka ya bamanque de respect. Azalaki nominé par rapport à quoi? Asalaki nini? Babengi ye mpo na nini? Aza nani? Azalaki nominé te. Nayebi ka ye moto tema bosolaka na ye, ye moto apesi yo question mpo kombo ekota, trophée azwi. Non, ye te, Mige, malembe. Ye te moto apesi nga question, mais biso toza bajournaliste, toyebi kolandela makambo sur internet nde makambo ezolekela. Tomonaki baimage ya c'est le Scram, mais c'est Poutine que je dis bonjour en direct des États-Unis. Oyo akendaki mpona azalaki nominé na APA Award. Azalaki nominé te. Une fois de plus, soki banomine yo, baopesa yo invitation, bakoma kombo ya artiste, bakomi mboka na yo, bomoni na mire. Bapesaki invitation te, yo oyebi yango ndeni? Mais ifaka poste yango na mine, nga na mine ya Facebook, nga naka mine ya Facebook. So azalaki nominé, nga publie no invitation. Première chose, po invitation elandaka motu na mboka oyo oza, yango bapublie no invitation ke oyo babengisi ye nano, ocomprendre, hein? Akendaki fanatique koassister bastar comme Fally Ipupa, le king, l'homme de la trophée, double trophée, trois trophées na Amérique. Po bave na biso Rambo, total Triple. Pardon, total respect na ve lokwa Koffi Olomide, aza 4 trophées, mais na Afrique ve na biso Ntsone aza na Afrique du Sud, deux trophées, deux trophées. Mais lelo oyo Congolais moko boye, mwana Bandal, mwana Bandalungwa, Congolais moko lokwa nga naloba alinga na bie lokwa biso mbale, azwi trois trophées na États-Unis. Te, ntango mosusu olingi odénigre moi mpo eza Afrique du Sud. Non. Na nini? Mais attends, kodénigrer kuta eza déjà passé, hein. Ça fait j'ai un bon temps bawira bazwa na ba, ça fait un bon temps. Eza kodénigrer, ezaka makambo oyo tosola, eza ya sikoyo ya wana tosola. Bave na biso Soni, total respect, ve na biso Koffi Olomide, eza makambo ya kala oyo ati elombe mobali Fally Ipupa Mobutu, fierté ya musique congolaise, azwi trois trophées, l'homme des trophées 2018. Premier trophée, meilleur artiste africain, meilleur artiste africaine, meilleur artiste africain, basangisi donc baartiste nyonso ya africain, mabimisi ko meilleur na bango. Deuxième trophée, meilleur spécial ya nini, ya leader, ya leadership, donc meilleur artiste ya leadership. Deuxième trophée, meilleur artiste ya leadership, donc na génération Fally, na baartiste africain nyonso, Fally aza leader ya leadership. Na biema bamontre, barolex alataka cher, bacar ya cher, musique ya kitoko, baclip ya Mais Miguel, qu'est-ce que tu aza sollicité. Attends, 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 qu'est-ce que tu veux dire? Ba musicien belé pe Okimanga leadership, aza sollicité, abeti Afrique entière, baconcert payant, baconcert moko te ke o coproduction, o bamasa nanga bosangisa mbongo na ya te. Leadership, baconcert payant na bapays tout ya Afrique oyo bapesi ye leadership. Troisième concert, meilleur artiste Afrique centrale, meilleur artiste Afrique centrale. Donc na Afrique centrale là, meilleur artiste c'est Fally Ipupa na 2018. Vraiment esengo to esengo te. Mais David azwango mpe na 2017. Sikoyo Fally azwango na 2018, sikoyo Fally azwango na 2018 nde bato basepelaka ya Davido, baselo basepelaka ya Davido, pourquoi ba bakosepela mpe ya Fally? Tokozonga. Tozonga dans la question na biso. Mike, toi tu as un problème avec c'est le Scram pour tout le temps namonaka kaka ozo contredire toujours na makambo na ye. Mama, yo komo sikoyo otyanga problème na Sele yo. Non, naotia problème te, parce que ngai nazo koinforme que Sele oyo azalaki nominé esika moko boye, ye oboya yango. Mais yo oza na bapreuve? Oza na bapreuve, ngai naza na baimage. Olakisanga, bisa telefone. Ah, lakisa biso photo ya invitation. Non, mais nga naza na baimage, nga naza na baimage oyo tomonaki nde akendaki kuna, ndenge bazo kointerview, baosala bainterview ke naza na baimage, eza na telefone na nga. Ma nayelanga telefone, nga naza nango, nakolakisa o. Nga na reconfirme yo. Nga aza nango. Azwi trophée te, aza nominé te, babengaki ye te, akendaki tourisme, azongi. Ko akoma ye kuna ndenge nini mpo basala bainterview? Mais aza courageux, aza jeune courageux, aza mwana banda, c'était courageux tout fait. Oh, akoki se présenter parfois, ezalaka Fally mpo azwa bongo, ezalaka mosusu bachance, mosusu ekendaka ke basololaka soki nde. Non, aza courageux, akoki. Nga mpe nakokini batuni, nake mpe na se présenter take chroniqueur. Faut koma no place wana, esengaka place wana oyo tomona ye dernier. So oza nde na kati, oza nde na kati, soki oza nde na kati, oza nde na kati. Eza na place te kuna o motu moko akóma te te kuna. Soki oza nde na kati, oza na kati. Banominaki Celeo te na bandela, babengaki ye te, azalaki nominé te, aza eloko te, ayebani te, bayebi ye kuna te. Celeo, ngai naza na problème na ye te. Ngai naza na problème ya baartiste congolais oyo baza na respect te ya baartiste na bango mosusu oyo baosala fierté ya drapeau. Celeo aza ve na nga oyo mosusu koleka bino mobali nde boza na lelo. Celeo aza na vie na nga, parmi bavie na nga moko boye ya bakala, nayebaka, nayebi ye bien. Lelo oyo quelque part nga na comprenaka ye, eza pasi séparation ye na Fally, akoka komaîtrise yango te. Mais aza mobali, faka maîtrise yango. Soki relation ezalaki bien, ebebi, ebebi, c'est tout. Mais il faut pas okendaka ntina baniveau ya kokritikaka, ya kolukaka baproblème, ya kosala makambo rencontre. Lelo Fally azwi asala video, année passée asala vidéo, Davido vidéo, asala vidéo, c'était congolais moto azwi yango, congolais azwi yango mpe 3 3 3 3, deux fois meilleur africain, deux fois meilleur africain. Akosala vidéo te. Tala ke presque motema mabe ya artiste bakongo. Ngai aza contre baartiste oyo baza contre baartiste oyo bazosala bapreuve ya musique. Ngai tovai no boye, nakopermettre te ke Celeo aleka na TV acritique Fabregas maestro. Osili ota ye moko Celeo na ozwa ata mérite moko te, na ozwa ata disque d'or te. Naolinga yango te, naolinga Celeo te na TV afinga moto wa Héritier Watanabe. Naolinga yango te, naolinga Celeo te aya na TV afinga moto wa le King Fally Ipupa. Naolinga yango te. Celeo aza na valeur na musique na biso te, aza na preuve moko mpe te, aza eloko te na musique congolaise. Aza musicien moko boye esi asala, asila, ana vivre na mopepe awera ye moko, bakoka so Celeo te, aza na ntango wana te. Tomona asila te, mais abanda vivre na mopepe awera, oui, on a dit, je comprends pas. Mais ntango abimi, asali makambo na ye, dodo ebeta. Dodo ebeta na Kisasa ti ebeta na Afrique d'ici. Mais wana asala en dehors ani ya Wera. Epesa ye nini? Ngai nalobaka, ntango naloba kobeta, kotiaka Kisasa te. Kisasa na bano baibrato bazobeta Kisasa, yo okosala mpe eloko beti bapeto na bainonce bazobeta Kisasa. Eza makambo babongo, kokende na makambo te. Bref, ngai naye koteka vérité, naye kotekela communauté congolaise vérité, naye kosepela na communauté congolaise mpona batrophée oyo Fally Ipupa, le king de la musique africaine, azwi. Naye nanga te mpona kosala makambo moko boye, mpona koloba n'importe qui. Naye tochanger na conception masere moi. Lelo presse congolaise na Kinshasa eza ya kobeba sur 100%. Lelo bajournaliste ebele bakoma basi ya bamusicien mpo bakotelaka bango. Lelo bamusicien ebele bapréféré azwi petite moko ya chroniqueuse, akomisi ye momi na ye mpo afingelaki baFally, afingelaki baartiste baosala valeur. Eza d'une te, toya kopesa valeur ya baartiste na biso. Mo lelo ngai naza na courage, na esengo, nalati bien boye, naye kaka koloba makambo Fally asali, naye koremercier Fally Ipupa na staff na ye. Avant na continuer, avant to enchaîner émission, tikanga pesanga ata 2 minutes na remercier staff mobimba ya Fally Ipupa. Ozo comprendre? Mpo lelo oyo Fally soki azo réussir, eza grâce ya Nzambe quelque part, eza grâce ya bato bazalaka ne pembeni, baconseillaka ye bien, basololaka ne bien. Eza mpe grâce ya mama Nana Ketchup Bafana, total respect, mère na biso, merci. Mpo lelo so tomona mobali azomata, seke ye aza mpena mama malamu. Po soki tomona baorchestre mosusu ezoévolue nango te, orchestre mosusu eza nango kaka baujana, orchestre mosusu ekendaka epai te, babengaka bango te, seke basi na bango baza na babasi ebele, baza na babasi ebele, basi mosusu ya bamalédiction, basi mosusu bazoyela bango kita mata, basi mosusu bazoyela bango bambrema. Mais mère na biso Nana Ketchup aza lipamboli devant Fally Ipupa. Merci Nana Ketchup. Na remercier staff ya Fally Ipupa mpona ntango basali na Fally, Fally azomata. Na bandi na Fiston Koloke, El Zapatero, Eric Ndombasi, Appel Masqué, Fiston Manissa, grand garçon, bato kwa bakeli Charleston na Canada, bato kwa ba Edi Badiata, bato kwa Sule Kauka. Baza mwa trop bato bazalaka pembeni ya Fally. C'est ça la musique congolaise, c'est ça la force. Basalaka effort artiste na bango abose baprojet, bazoaider na makambo ebele. Donc côté ya ujana, omona tout le temps séparation ya babureau, tout le temps kofingana na babureau, tout le temps kokabwana na babureau, tout le temps kofinga babêtise. Musique ezo évolue te. Sincère merci na bato tu bazalaka pembeni na Fally, na madame na ye Nana Ketchup. Lelo Fally amati sous le kauka, topesi ye mbote. Epesa aza bastaff tu bagani la merveille, baza mwa trop. Mais Migenema. Toyebaka bakombo na bona badédicace, mais koyebana boye beaucoup plus toyebani te. Mais napesi bamerci na sens ke Fally azo avance grâce ya Nzambe na baproche baza pembeni na ye. Voilà, Mige, qu'est-ce que tu gagnes à côté de Fally Ipupa? C'est comme si okomi porte-parole na ye ou comment? Donc, nazo comprendre lisusu te, ozo gagner nini vraiment pembeni ya Fally Ipupa? Message eza boye, bato bana na biso bacomprendre: tozoteka vérité mikolo oyo tu, tozoteka vérité ya baartiste congolais, ya bacomédien, ya bajoueur na bobondo ya maka te na casque ya Fally, bobondo ya maka te na casque ya nani, bobondo ya ma na casque ya bamusicien, bobondo ya ma na casque ya bajoueur, bobondo ya ma casque ya bacomédien congolais. Nyonso so asala eloko ya malamu na nobenga o Bénédicte Zulu, yaka tobetela congolais wana maboko, yaka toremercie ye, yaka totombola drapeau ya mboka. Donc ici, débat na biso eza, but na biso eza tozoteka vérité. Miso ezomona, matoi ezoyoka. Nde nayepa na Fally boye, jour ujana bakobengaka ye na États-Unis po banda musique, ça fait 12 ans. Ye alobi alingaka na ye kocorrompre bato te mpo babengisa ye. C'est comme si azosupposer que Fally Ipupa akendaka kocorrompre bato mpo bapesa ye trophée wana. Nauti oyebisa yo, Fally Ipupa nde eza wana mpo tozonga wana, tozonga na question liboso. Je gagne rien mpe na Fally, tozoteka kaka vérité. Fally ayebi yo te, ta mosusu oza na mposa ke Fally atia yo ka. Fally naa na numero na ye te, naza mine ye kaka na page officielle, naza mine kaka na page officielle na ye. Na mpe na posa Fally ayebanga te, na mpe na posa ya 100 $ ya Fally te. Nayebi numero na WhatsApp. Yo oluka poto nde bato bajournaliste mosusu tomonaka bakoma oluka poto, aokende na nsima musicien mpo oluka poto. Nabi nga déjà naotolaka so combien, mille et quelques dollars na moi na Angola déjà, sona na ba 1 million na wamona poto. Ocomprendre, nayebi te, ocomprendre ledi efifi na mwana nanga poto, rien à voir. Eloko ebomi mosala na biso, intérêt yango. Na otoyebi biso tout à l'heure, il y a des musiciens bakoma obima na bachroniqueuse mpo bateka bango bien, bakumisa bango, bafingelaka bango Fally. Bakomisi bachroniqueuse basi na bango, bazwi ba 100 $ na ba 50 $, bapesi bapetit journaliste, bapetit chroniqueur, bafingaka Fally. Biso toye na conception mosusu, tozoteka vérité. Miso ezomona, matoi ezoyoka. Idéologie toye nango yango wana. Omoni soki Saisa azwi trophée, bajour na obenga même ayaka fiso. Saisa azwi mérite, tolobeli yango. Omoni soki neti masa nango Erik Bokanga azwi meilleur buteur, meilleur joueur, na obenga yo, tosali mission, tolobeli. Soki ve nanga kale ya mboka, roi bilamba, amemi meilleur habilleur na Lwanda, na obenga yo, tosala émission. Tozoteka vérité. Banoko ebele, basere ebele bayakaki na presse mpona kofinga, bazwi temps, bayebani mpona kofinga. Mais boyebani mpona kofinga, mais kofinga na ekangeli bino combien de portes? Il y a des journalistes lelo baza stationné oyo congolais moko alingaka ne ye te. Mais tika bacongolais balingaka mpona vérité. Mama, ngai naye na conception ya vérité, naye koteka vérité pa communauté, naye kosepela na bacongolais oyo baosepela, naye kolela na bacongolais oyo bakolela. Kobenga nga moto afali te, naye luka neti oswana lelo anniversaire na ngai, nabotama lelo, ocomprendre? Ok, joyeux anniversaire. Merci. Na to nalobaka comme vérité contre Fally, namoni ni vidéo nayebi pe te nini nakokomela ye mpo nazwa vidéo. Donc y a rien relation avec Fally. Mpo na koya koloba vérité ya congolais moko te, il faut pas bapaye yo yango. Omoni bajeune congolais ebele na Kisasa bazofinga bafally, bazofinga moto. Moto ozofinga, oyebi ye te, oyebi niveau na ye te. Mpo na 50 $, mista moko ya leader apesi yo, ah, yo ozwa 50, yo ozwa 100, ale bokeke kuna, bosala bavideo, botia na ndenge bofinga Fally. Vous êtes malade, on comprend. Fally eza respect. Tu parlais de qui? Bato bafingaka bamusicien, bato bafingaka musicien, eya na bato mosusu bazwi ba 12 ans ofinga musicien. Moto okoya Mark House, Mark House déjà ndenge na oswano boye, naleki mosika mpenza, nakenda poto te. Jour okutana, tala siko Mark House, tala mpenga nde naza lelo, okopa na mingi aleki na ye. Nga nayebi poto te, naleki na kolata, naleki na propriété, naleki na face, naleki na réflexion. Yafingi Fally pendant 12 ans, nanu Fally atinda ata moto moko te répondre ye. Bamindele balobaka. So imaginez-vous, Marc House oza imbécile pendant 12 ans. Yango moni toye na débat oyo, toye na idéologie oyo, toye na stratégie oyo, tozoteka vérité na place oyo ya kofinga Fally journaliste, chroniqueur, nani nani. Yaka koloba bamérite oFally azwi. Bon, so omoni okoloba mérite oFally azwi te mpo na bakambo bozalaka nango, mosu yokanisaka mpo Fally mosu, Fally mosu ese Fally na temps oyeba bajournaliste moko boye aka na problème, aza na problème eutanisi wana. Voilà, osoulevé. Bon, soki neti bajournaliste oyo bona baproblème neti nini, bon, mise oyo omoni okumisaka chroniqueur to chroniqueuse, yaka na bapreuve na ye. To na posa te ke kofinga lisusu maser, tolembi kofinga. Et puis bofingi déjà tout, bofingi déjà Fally tout. Voilà, osoulevé. Sisa bofingi bachroniqueur na bachroniqueuse ya Kisasa, bafingi Fally tout. Ya lelo mo te bofinga Fally ndoki, bofinga ye nini, bofinga ye nini, bofinga ye. Donc esika eza esu te. So esika eza nini? Musicien oyo olingaka yo moto ofingaka Fally, yaka na bapreuve na ye. So olingaka Fabregas, eza biso bapreuve ya Fabregas. Ah, Fabregas azoki trophée na ne boye, autobeta boye, autobeta boye, bravo, mosala échange peti. Soki olinga Héritier Watanabe la Pulga, yaka na bapreuve ya Héritier. Héritier Watanabe abeta Atlantique sans album, c'est ça oyo tona posa siko. Soki olingaka vele biso Ntsoni, yela biso bapreuve ya Ntsoni. Soki olingaka Ujana, yaka na bapreuve ya Ujana te. Ujana aza artiste local, tala kuta abetaki rumba mona Matadi, akoki ebeta na Boma, akoki ebeta na Mwanda. Yaka na bapreuve. Nga nakosala bapreuve kaka soki namoni preuve no eza élevé, mpo nga aza international. So namoni preuve no eza élevé makasi, eza world nde na ye nde Fally nde toye boye, trois trophées. Congolais moko boye, mwana Bandal moko boye, bapesi ye trois trophées, total respect nde toya boye, total respect. Soki Congo ezalaki mboka motoka na bolingo ndeti Bangola molongo bambe, Fally ndenge azonga Congo na trois trophées na baFerre bangai baya, baFabregas bave na biso, Rambo bave na biso, Mukulu baWerrason, même table, bakaboli damas, bameli masanga. Omonaki Congolais toza na baesprit mabe moko boye nde ya kindoki. Omoni, mpona koleka Fally eza te bacampagne bato baosala na ya kotindaka bato bafingaka Fally na TV, yango te. Campagne eza boulot. Yoka sini bato mindele babengisa Fally. Oh, Fally akomelaka bon wana, baaméricain mondo babengisa Fally, baaméricain organisation. Voilà, Mige. Message ezaki banoko tobose lelo. Tala Wenge, banda Fally banda okezwa batrophée miseni yango, mwana nini ya Wenge oyo lelo oyaka kovanda boye? Ah, atanga soni na ke te, mais ah, bakobengisa. Fabregas. Bon, Fabregas na akenda kozwa trophée na États-Unis te. Mais nani musicien Le Bogar azalaki nominé place moko na Celeo. Non, wana eza clique ya banomination. Kotia yango place Fally aza te, kotia yango place Fally aza te. Fally aza na Fally ake makambo mosusu. Le Bogar akendaki, nayebi te. Bon, Le Bogar nazwi ntango chekiti ba mt wana, makambo mosusu. Fally ake na ebale place Mike nazwaka. Fally ake na ebale place Mike nazwaka. Fally ake na MTV World Music World, MTV Music World, nayebi te so ocomprendre. Fally ake na bathéâtre te, bacomédie te, so nini te. Fally ake place na grand ebale, place baartiste presque ya Afrique bazalaki, baDavido, bamusicien ya Angola, batutu noko atelemi, asoulevé, alongi trois bords, comprendre. Fally ake place ba RKD bazwaka trophée na MTV World Music World, comprendre. Place ye azwi trophée eza te ke o place oyo otya oyo soki nini te. Place oyo eza ebale, place ba Michael Jackson baméritaka batrophée, place oyo ba RKD bazwaka, baOlivia bazwaka, place bamasonani, banani oyo mosusu nani nabosanaka komona bango mwa trop, baaméricain, bamisaka ya minene ya Amérique bazwaka. Place Fally azwi na MTV Music World, okopana eza baplace moko te olingo ocompare so osala makambo wana ndongo osala na eza yango te. Donc il faut Voilà, namonaki osoulevaki point moko boye awa que on répond les imbéciles par le silence. Voilà, mais c'est comme si mpe eza bongo te, eza bongo te. Pourquoi eza bongo te? Parce que tout omona un jeune, c'est qui encore, il s'appelle Nyamakor. Voilà, oyo autaki côté atenaki vraiment bapropos moko oyo vraiment ezalaki mabe mabe sur artiste na biso Fally. Mais tomoni Fally lelo akangisaki ye, akotaki makala, le jeune en question. Mais la minute oyo, ntango mosusu mpe aza déjà libéré. Fally moto akangisi ye Nyamakor te. Wana mosusu tobongisa mpo bainternet mpe basambriaki. Fally ana tante ya kotala moto moko na Afrique, Nyamakor azovivre ye mosusu na condition ya bien te, et puis alongoli na condition ya bien te, aza ayetie so na condition so ya pasi koleka lokola Nyamakor. Même pas, nandimi te Fally moto akangisi ye Nyamakor te. Nyamakor bakangisaki video, asala video, alobaki azala kuluna, asala bato mabe na kuluna, aye na presse mpo asala mpe kaka mabe. Video ekangisa Nyamakor yango wana. Eza Fally te akangisa nyama to. Fally ana temps okangisa nyama corps te, ana temps wana te. Fally ana temps ya kotravailler. Bato bana temps kosala babese, ya kofingana, ya kosala bacritique bafrère mosusu. Oleke na temps bozwa temps, bozwa ya des musiciens bakose distraire Fally. Bino bose distraire na Fally mpo boza trop focalisé na ye. Botalaka, botalaka Fally, botalaka aki wapi, asali nini, ayebwi. Mais ye azobose et puis azokotisa l'art. Bino bozala distrait. Fally azobose, azokotisa l'art. Message eza nini? Bafrère na biso ya bamusicien, banoko na biso, bosala effort ya kobose. Message na noloba ya ve na biso ntsone lelo oyo, Wenge. Quand on parle de Wenge, on voit déjà Fabregas, tomona bahéritier, tomona bafabrigas, tomona bafere, tomona bandeko ebele. Mais effort nini oyo bango baosala devant musicien bango ti Quartier Latin? Po tona posa nde. Yo kocompare, ozela te, zela. Héritier aza na 4 ans ya carrière na ye, okotia niveau moko na Fally Ipupa te. Mige maleme, Héritier aza na 4 ans ya carrière na ye, seulement 4 ans depuis olongwe pa na Maison Mère. Combien d'années? 2 ans, depuis 2015, 2014, bon, 3 ans, 3 ans, voilà. Si 3 ans, ozo comparer na mutu moko boye oyo asali déjà 12 ans de carrière. Déjà na compare te. Nga napesi yo exemple, nasali comparaison te. Nayebisi yo na Wenge, natia en général, natiaki Héritier te, natie bana Wenge. Quand on parle de Wenge, on voit Ferré, on voit Héritier, on voit Fabrigaz. To na posa ye effort, toyaka na posa te. Fally kaka kendaka, to na posa parmi bango eza mpe na musicien moko nde Fally akoya boye. Année prochain tomona ata Ferré mpe ake azwi baforfait wana. Année prochaine tomona mpe Héritier ake azwi. Non, Héritier eza nanu malembe malembe, bakoma na bango. Après 12 ans, Fally abandi kozwa bamérite na 2006. Fally abandi kozwa trophée na 2006, premier album, non? Après combien de temps en carrière? Premier album na ye 2006 esali succès. Après donc premier album ebandi, après 6 mois bando benga ye, akomoki batrophée, akomoki bamérite, akomoki. Eza makambo te ke oyo ane ebandi te. Banoko, il faut to se focaliser kaka na Fally te. Lelo distraction eza makasi. Basele naza kaka wana kofinga Fally, mais faut osala effort, faut bitala. Oh, mais nga mpe na noko ti nakosala ndenge nini mpona koba mpesi noko wana aza lelo na encourage selo. Félicitation, lelo ake koassiste ndenge makambo yango elekaka, acomprendre mpe ke non, oh, afandi lokola fanatique, aota nde Fally ozwa trophée. C'est ça, aza abandi mwa motivation, akomi na mwa motivation. Toza na posa te Fally nde ekendaka kozwa trophée. Ye azaka ye mo te musicien congolais. Toza na posa, na pesi exemple ya bana Wenge nyonso général, natangi bakombo. Toza na posa mpe année prochaine na parmi bango moko na bango mpe ake kozwa mérite na ndenge ya mabe ti. Fally kaka te moto aza musicien congolaise. Baza ebele, baza ebele, bakombo eza ebele. To mpe na posa ya moto mosusu mpe akendaka, ye mpe Fally mpe apemi. Mais omona, ça fait 12 ans kaka Fally, kaka Fally, kaka Fally, kaka Fally. Bon. Mais Migue aussi s'est focalisé mingi na Fally. Migue, qu'est-ce qui se passe? Vérité na yo, ozo se focaliser mingi na Fally. Soki tomotive banoko te, soki tolobi vérité te, ena Congolais moko te, yoka ti Sénégalais moko akosala émission, olobaki o faire esala mpe foki ozwa trophée, bayebi nango ye te. Par exemple, biso moto toyebi bango bien. Faut toyaka na batv, toteka vérité na place ke toyaka tofinga o nani okutu boye milena te. Toya toteka vérité, c'est ça. Lelo oyo naa na esengo, navandi boye, Sénégalais mo abengi nga, esenga Mige naye olala, ye moto ainforme nga batrophée Fally, bafoto na nango. Moto atindi nga o Sénégalais, mais na numéro eza aza na France, mais bisika nongo aza Sénégalais. Tosolune ta bato batrophée Fally azwi, eza fier. Lelo oyo Madonna, Madonna aza grand star américaine, aza grand star américaine, asala makambo ebele ya musique, aza na succès liboma, aza na moto ya mbongo, mais aparveni kosala video. Madonna asala video ya bana na ye bazoyemba nzembo ya Fally. Bana na ye, eza nango ye te, bana na ye. No artiste aza trop fort, so aza trop fort bongo biso faut toyaka tokitsaka ye. Yango te idée na nga nango, idée na nga nango koteka vérité. Soki Ferre Gola asali makambo ya minene, na obenga yo, topandi sango. Soki Héritier Watanabe La Pulga asali makambo ya minene, na obenga yo, toteki vérité. Soki Fabrigas Maestro mema lelo, tope topesa merci na noko azwi trois bords, trois trophées. Total respect na bato tout oyo balingaka Fally, na staff nde na oto bandela mpo bazosala mosala bien, mosala ezotambola bien, bureau eza kitoko, bamusicien bazoyemba bien, mosala ezokende kitoko. Sincère merci na bato tu balandi biso. Voilà, Miguel, tozo okoma na wana, tozochite déjà vers la fin ya émission ya lelo. Miguel, na makambo nyonso olobi, nini okoki korajouter na kati wana? Makambo tu nalobi, message eza kaka ke banoko tosala effort ya kotika kofinganaka, tosala effort. Ngai lelo naosinali Bacongolais, moto okwa Mark House, Ferre atindi ye pendant temps molai, pendant temps molai afingaka kaka Fally. Ça fait déjà 12 ans, 12 ans afingaka kaka Fally. Lelo oyo Fally ye wana aozwa bamérite, Fally ye wana aopeye bacar, Fally ye wana musique ezoteka ye, Fally azokotia lar. Bango kuna bazokotia rien, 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 oyoka rien. Eza imparti te. Oyo toluka nde Fally akende bwa ye, Ferre mpe kende yaka eloko mpona mposa na biso. En bref, na ngai naloba boye na bafanatiques to balingaka Fally Ipupa Dicap la Merveille: jour bomona Mark House asala émission contre Fally, bosala nga si numéro na ngai yango 00244 945 86 39 39. WhatsApp na ngai yango wana 244 945 86 39 39. Bosendela nga émission, nga na obanda nazwi charge ya korépondre avec des preuves, po ye ayaka koloba sans épreuve, ayaka koloba na preuve te ke basalaki nini. Babetaka na Matadi, Boma, Lubumbashi, Kenya, Angola. Ko Angola eza impossible, mikolo bo baya, ozo comprendre? Nani impossible? Impossible, impossible. Mpona nini? Déjà combien de temps boya te? 2 ans, impossible, ozo comprendre? Impossible mpo ani? Yo nde moto ozotia point. Ngai na biso eza impossible. Nayebi makambo etambola na mbonaka na Angola, impossible. Mikolo po nana obengisi na Mika koéclaircir bainternaute nyonso. Toéclaircir bainternet, nana obengisi na Angola, oye na Le sénateur Paul Tudilo aza. Te, akoti lo te, akoti lo te. Bato abetela bato nini? Tudilo akonima boka mbongo na mai mpona ye te, aobengisi déjà te. En bref, yango wana, tosala miziki, miziki eteka bino, tosala miziki bose retrouver, non tosala miziki ya bainjure. Ah, fale oh, ah, te, boya na bapreuve. Moto na bapreuve neti nini? Olakisa biso, omonake banoko totika distraction. Ntango Fally azobose, bino boza trop focalisé pa na ye, botala noko, bolinga bolandela vi na ye. Ya paye bacar, aoso paye car ya 5 quelque 180 000 dollars, 180 000 dollars, 180 000 dollars. Otikela oyebisanga te artiste congolais moko na ne oyo apaye mutuka valeur wana aza te. Et puis eza mutuka eza na ne oyo bacar nga na koyeba ya ye apaye oyo ata ba 4 so moke, ba 4 so ebele 5. Toyaka na TV te mpona koboma bato, bazo mpona koboma nzela banoko bazobongisa biso. Toza baidéologie ya Zakari Bababaswi, toyaka na presse mpona koteka vérité. Naza fier lelo nde navandi boye ke ndeko na nga mo congolais lobi na États-Unis azwaki 3 trophées devant bamusicien Angola, devant bamusicien ivoirien, devant bamusicien nini, azwi trophée Afrique centrale, meilleur artiste Afrique centrale, vraiment. Donc c'est ça oyo nga na nini alobela bainternaute. Merci na yo mpona opportunité, merci na Elodie Efefe na Hambourg, merci na bato tu baotala biso, Keli Tsumbu Ogeps de Paris, Willy Musheni, grand prêtre ve na ngai Willy Musheni. Napesi so mbote na Papi Messi, Elvis Emael Manda Shuva, masa na ngai Caleb Mukombo na Ngbanzu na Chine, Pichu Miez, merci mpona iPhone 10 otindeli nga, merci iPhone 10 Pichu Miez. Et puis ve na nga Caleb Nsola impresario, merci na bato tu balanda biso. Ve na nga Papi Mwembo Shisho, suka na patron na kikolo Papi Mwembo Shisho, merci. Napesi ye na bato tu balanda biso. So baquestion eza, tocontinue vite fait mpona naza na disponible. Non, on est déjà à la fin de cette émission. Tolobi lobi déjà moi trop. Mais question moi boye linga. Tolobi bavérité moi trop, soko ocontre nga. Non, contredire yo te salanga, je te toi. Olobi déjà, olobi oyo. Non, tolobi déjà. Non, oyo ezaki déjà ya important. Vrai ou faux? Bon, vrai, vrai, et il a félicité notre artiste. Bravo l'artiste, azui trois trophées. Oh, azo ça la fierté, il y a musique na biso, libanda ya mboka, tout partout dans le monde. Donc, aza félicité. Nakobo yango te jamais. Tu vois? Donc, on est déjà à la fin de cette émission. Comprenez, c'était pour vous, Miguel. Merci à tous les internautes oyo bozalaki branché, oyo bozalaki connecté, branché, scotché, ya kolanda émission oyo lelo. Vraiment, merci à vous, merci. À Yafisto Manissa, Yaya Baleki, mon oncle. Merci à Edith Kitoko, ma maman chérie Lila Zulu 21. Boni Boni, Basango ya Eveline Lomami, Mami ya Kake, Motema ya Freddy Madjiba. Merci à vous. Na opesa yo micro. Merci na bafan nanga tout bokomela ngai. Merci na bino pe bolinga nga na obolinga nga te, vraiment Nzambe nde kaka apesa bino motema ya kolinga nga toujours. Merci na Papi Mwembe Chicho, merci à toi, Migenema, Mabanga pour te conclure. Mère na biso boutique Zoé na Palanka, yango tosalaka, tozalaka boye, swegi boye, propre boye, toza boye po esengi biso tozala boye grâce ya boutique Zoé. Et puis Weston Chivundu na congolaise, Junior Ikomo, bavie na nga, bango tu baa bavie na nga. Weston Chivundu, Junior Ikomo, baza bavie na nga. Et puis napesi mbote lisusu na mama Filbertine Samba, sikoyo tosola bwana Afrique du Sud, apa mobali na ye Dorta Samba. Mama Filbertine Samba, motema ya Dorter Samba, Afrique du Sud, napesi bao bambote mpesi baza. Elodi Efefe Nambog, tozane bientôt bafleur ebele na couple Ndombasi, bazobana na les 3 ya mois prochain. Tozala na Eric Ndombasi, tozala na baledu, bozotanga bato bazozala, oyebi kaka Kisasa, mais tokozala wana. Merci Elodi Efefe mpona nyonso. Merci bato tu bolanda biso. Merci Elvis Fulama, force tranquille. Merci na bana mai tout, DJ Gloire, banoko tu balingaka biso. DJ Ken, vraiment etalaka biso mwa trop, teyaka mwa trop branché, yaka na wifi na palais. DJ Ken, coup de chapeau, total respect. Serge Tataki Bokolo et puis le sénateur Paolo Tudilu, bave na biso ya mboka. Voilà, merci beaucoup les sénateurs. Pardon, toko finir boye te seke tosaluer général Miala, mokonzi général Miala, et puis Miguel Miala, Miguel Miala ve na biso Mendes Aigle Fumusi, très puissant na kati ya mboka. Mendes Aigle puissance toujours. Voilà, merci beaucoup à les sénateurs par le Toudi, le seul producteur qui nous reste. Merci à Serge Tataki Bokolo, je vois comme ça, DJ procureur, DJ Ken, DJ Lutona Dio, bah, DJ Nabiso, oh, bah, c'est Biso, pourquoi pas aussi à DJ HK et DJ Gloire. Merci Nabino, merci Nabatnyoso, oh, Balanda Kibiso, merci aussi à mon vieux Elvis Maele, Manda Chouva, mon papa, David Lutete, donc trop de conseils. David Lutete, très puissant. Hein, merci déjà pour nous, il a déjà fond nangai, il déjà merci Nabino. Voilà, on est déjà à la fin, Miguel Telema déjà. Dernier message eza. Dernier message eza ki banoko bazo finga, batika kofinga. Moto bo finga yo to trois trophées, moto to finga, auto sumba car ya valeur à 5 quelques mille dollars, eza blague, eza facilité. Moto bozo finga aza king. Moto bozofinga aza numéro 1. Moto bozofinga aza respect ya musique congolaise. Banoko batika kofinga. Mpe bato baofinga Fally yango, omona ata poussière ya okoma ndeti nga aza nango ti pole. Toza boye, toza bien na bie ya bavanti te, pati veka azwa makambo oyo, toza mpena bien na bie kosala bavanti te. Mais bato baofinga Fally, omona msu moni mu na français yakani. Stick. Stick mu ya pamba nango te. Mais oyo temps ya ofinga Fally, owati polo ya tombola, owati polo ya tombola, moni oyo toza na chemise ete ya moi, po toza na ntango ya moi, omona chemise ete, singlet ya komo jina, po bato poto apekisanga ntango bakoma bagriffe ya bilamba yango. Voilà, merci beaucoup. Bato bayebi, omoni bato ko bafisto manisa so amoni petit aza, bayebi ah pesa na navigue, bablaki te, bakeli tsubu ntango aotabi ah petit a navigue, mais sans tokoma Europe. Yango nayebisa ye bato naleki bapetit tout ya Ferre Gola na aspect, na baplan, na élégant. Voilà, merci beaucoup. Mise la reine, bonne guérison à toi. Merci. Tosuki Apona Lelo, Tosuki, on se retrouve à la prochaine numéro. Merci, sans oublier à Vienangai, Roi Bilamba. Roi Bilamba vie na ngai, donc nga mpe naozela bachache na ngai, eh? Bachemise na ngai mpe esala nga vrai bien. Donc bye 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 bye. Nzambe, toloba toloba te, biloko boye toloba te. Nzambe yo. Otani. Ozolula ya bato ya yo mpe okoki kokoma bongo na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ngai mwasi na ngai okuma. Olingi osomba pomade naturel, awa toza en ligne, www.awatozaakem.com. Metro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masse yango na ba partie oyo olingi evimba, nsima ya 3 mois ozwi resultat. Salut! Oh. Na pomade awa toza, mwasi na ngai akomi na kibokoli. Na pomade awa toza. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Frank Semai.